ndeko na biso wata héritier kabea ozana jeune oza jeune ndenge oza wana oza jeune oyebi ke balobaka le respect est réciproque soki ozopesa moninga respect yo mpe bakopia o respect soki ozopesaka moninga respect bo yo mpe bakopia o respect soki ozoreconnaître moninga oyo aleki nga yo mpe bakoreconnaître yo faire à cette génération bino te bino nyonso ezala bino ba héritier ezala bino ba fabricas ba robino ba fali faire à cette génération na bino te parce que faire abetaki musique na Blaise Boule na JB na we na wenge maison na wenge BCBG 4x4 faire azalaki faire abeteki malheureusement que tango ya akotaki wenge babandi kobimisa baalbum te bozobebisa culture ya mboka na biso bobebisa ngo botikaka impolite so boyela biso wana na badaso bino bobandi kokondane ka kofi alatisaka bana basi mabe azolatisa bango mabe mais tala lelo balobi King France Télévision ne makam oza besoin ta ba film bien otala ba émission bien King France Télévision ne makam chaîne moko ya kanda aïe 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 balobi so to ba minte musala ne makam abonnez massivement la chaîne France King TV et pas Yannick Wenge Béton doit s'abonner kuna boyoka masolo puis ya politique masolo ya Congo masolo ndenge Congo zongi pas ba congolais nous avons la personne mon master mo sala na émission trop bien Yannick Wenge na Yannick Wenge yonde makam King France Télévision ne makam sala ne makam merci na bao nyonso balandaka biso King France TV apesi bino mbote bisika boza s'abonner massivement partager pe émission biso toyaka soki likambo eza toyelaka yango toyebisaki bino mboka oyo depuis que Félix azwaki pouvoir alingi azongisa na ye Congo ezonga nango Congo Mobutu azalaki na embila soda Kasavubu avotaki po baboma Lumumba Mobutu mais eloko ekamisalanga yo oleki epa ya Virginie donc oyaki na donc bacritique baclash oyo bakoclashe yo fabricas abeti nzembo na Yaya Mado ebele babinaki nani abetaki générique parmi babino nyonso nani abetaki générique oyo elekaki générique ya Yaya Mado je vois pas koloba ba jeune est-ce que yo fallait aza camarade na ote faire aza camarade na ote bino boyaki wenge maison mère osali test pour leka nyanya aider lu wana te mais faire aza génération ya bino te yende mwana suka ya wenge mais aza camarade na bino te oyaka okomi Donald de Trump osabolo okomi Donald de Trump okanga nai héritier oza nanu jeune ndenge oza na il faut osala mpo bâtir mpe empire na o okoma mpe ata leader ya 5e génération oza leader ya bagali kaiser banani babina file oza leader ya bages bawete donc oza leader ya bapetu wana bana nyonso batira nsima wana oza leader na bango mais yeba bien ke liboso na bamikolo bazali eloko wana nde omonaki yange ase perdre mbala moko frère ayebi ete aza kulutu na nga makambo ya musique naza mwana na ye te mais ye aza kulutu na nga na makambo ya musique ase perdre mbala moko mais mpona nini vie na biso nani JB mponi mokolo akipaka bamakambo wana te akipaka bamakambo wana te mais yo héritier oza mwana obetaka na yo omoni ka faire abeta ye stade boyo nga mpe naki stade de martyr
fallait abeti ça de Martin là faire aye pe abeti ça de Martin là yo pe o ngana nga ça de Martin o sali ba mpiaka banto bazo biso ba makambo na te kota na o ba ko chaba pinju na ba miniature o benga bango ba jeune te baza ba mikolo baza ba yaya ta yelo mo na faire ye wana zo beta musique malgré beta na ba rap tala mwana fali wana beta musique a beta na rap mwana nani mwana JB ye wana beta na rap a beta musique na ndenge na ye shiko yo koza leader na bango okoza mutu donc exemple à suivre mais yo aucun musika au télé na média on va critiquer faire on va critiquer bâtiment yo est-ce que la moto là faire quoi sa vidéo ya mutakala parce que tant que bisaka ote faire aza mukolo aza yaya bino boza baleki est-ce que faire quoi sa vidéo ya mutakala faire quoi sa vidéo boye ya mutakala po bana yeba banda kotala bino ko lo bana isa la sens te aux jeunes musiciens aux la talent to boy to za la talent nao mais ça là que on mati sa carrière on mati cette spiritualité on mati sa carrière musique nao e mata yo komika ko otala obude sikone na kondima o yango na moni Fabrigas ayaki simana o tango Fabrigas ayaki na maison mère banto bo engadrer ozaki babino Fabrigas ye moko témoigner yango siko ye kotale monto nga na pesa respect azo pesa ba mikolo respect il faut nga na ba kobude yango na budaka o poli yo reconnaître ba mikolo te yo mimona te yo moko c'est le wana abwakelaki fere moi jeton bakokende bakozonga biso tokangami kala yangiam mais lelo a reconnaître frère te frère aza yaya frère aza mukolo yo wana concert à faire ebengi ya koyemba ebongo yo wata aux jeunes talents mais qui talent là il faut bon qui talent là il faut protéger en et ça que ceux qui ont na ba critique na ba plateau et bon et comment ça autre ceux qui na ba critique na ba plateau donc et comment ça autre oh musicien il faut me placer yo mo on se reconnaître ngenge na bu na za star ngenge na bu na za musicien oh ba jeune wana balega ngande muntu aliboso pona leka na RFI ngande muntu aliboso pona leka na France 24 wata kolega na RFI eza koloba nini bagazino betaka wana est-ce que faire azana est-ce que faire tango mola va faire est-ce que faire azana capacité donc azana sous na temps wana ya kobero ya kobanda kobeta na bagazino ndenge bazaka bazana posa kobeta na bagazino wana faire pe azana posa kobeta na bagazino il faut bien reconnaître que ba faire baza ba légende on reconnaître que faire ndenge aza wana aza légende aza guide suprême faire à cause ça la héritier mais jamais héritier à cause ça la faire à cause on zembo na interpréter mais yo héritier jamais on peut interpréter zembo faire na accent na yi et ça ba blo moko bosala ba blo moko bosala na ba communicateur bozala bango neti au mwana o mosusu na ni Adebayo au moins respect bien ordonné commence par soi-même parce que ceux qui au moins na ni kininga za impoli kininga bana ko saba makamwana nga na yebi ba journaliste ba bemaki bazwaki kininga kendaki na ye pa ya fere ba ya liboso ba kendaki na ye pa na yo héritier bayaki na ye yo finaki bango mwambo bazuki ninga wana bake na ye pa ya fere ba monaki ba balancer mbongo yo pesaki bango na mbongo fere apesaki bango bango ite yo ya fere ezaki nango likolo yango na kangama na fere faire atindaka ete po afinga te faire atindaka kingingu te mais kingingu ye moko ba sentiment na ye ekinyaka ya afinga bo yo soki ofiki bato ya majabu il faut baya ba soutenir yo
na Moïse Mbia bima parce que Moïse Mbia c'est Moïse Mbia tindi yote finga bantu amajabu to finga bantu amajabu atangisi yo c'est rabi malo ba atinda ba vokana te ba chika o yende mutu atinda ki po finga bantu amajabu ne bozo zo batu moko baza ba incrédule bozo zo batu moko donc batu moko baza na sagesse te alayi kana media bo afinga na lobeso asayeni asaye lokote o azo finga ya finga ye ye mama ile bizo omoni mwana so ba bengane ba golo so ibolongoli ka mwana o bokomona bake tala mikuse le kola pocha bato bazaka mikuse to bazaka mayele aza mutu moko soko yebisi eloko akoyo kango bien ake sosoli yango donc pesa o akose yo mwa analyse kitoko mais babengi patron ya entreprise asiliki parce que aza mukuse asiliki akomi kofinga mais t'as le place où à suki si quand je peux okie kopana okie kozwa adeba munoko loko tiwa adeba za munoko mabe yo koza adeba oza produit manuel o ba senga kabana o ba travaux manuel wala yo za travaux manuel ya ba stagiaire non zamba keri ba tonyoso mais yo yonde muzala ozana travail manuel oza mutu te ozaka communicateur ou bien ozaka comédien soki oza comédien tokopesa donc boba kosala bacomédien yabino na Jérémie communicateur ozo communicateur yaka communiquer bato eloko o musicien atingi yo tala babubu legolwa ndenge basalaka mais bino nokopona bino te na wata azwi bino akosi bino kaka na buso bamoko wana ya kofinga wata yo moko oleka na bamedia ozofinga bato combien de na bien na ngao mosusu vie fali yo mpe tika makambo ya kofinga oregrite mwana oyo kikwanga azala oyo nani mwana oyo ya banda oyo auchi bandaka oyo nani mwana nayebi kombo nayebi soki petit fali wana bon soki oregrite mwana nazasanga bacomédien na ye eza bamakambo ya kopesa ye bakombo ya bato ya kofinga te eske mwana wana akozala na tala aza na tala na ye eza ya mafinga ya bacomédie kikwanga nzala wana tala na ye eza ya kofinga aleka na media akomi koleka na bamedia azoloba ye aleki fabricage na succès babiloko aboye donc ntango mwana wana azobima na ye na media boye alobi ke aleki fabricage na succès tomoni bien ke eza yo monsieur fali nde otindi ye mpo aloba ke aleki fabricage na succès mais il faut boza ba exemple à suivre boza ba exemple à suivre neti nani vient na biso nani papa chéri binadama jamais binadama ko engagé mutu ndenge basaka bazaki awa bazofinga akeboye afingi mais jamais ya ko engagé mutu boye po afinga delo soki alobi o faire aza meilleur chanteur du Congo o alobi mabe mais alobi mabe te na biso nyonso tozotala tozomona so tobengisi mutu ya kosalela biso akapela akosala yango ezake baengage nga te nazoloba baréalité naza melomane aloba baréalité héritier oyembaka bien oza musicien oza chanteur oyembaka bien oza compositeur toyebi oyembaka bien mais eloko biso tozosenga longolaki impolitesse soki oleki na oyo na bamedia mais sala bamakambo na oyo owelela bamedia toyebi eke oyo balandaka oyo baza baspiritas balandaka oyo bafana oyo baza baspiritas toyebi baspiritas bazaka bafana na oyo tika makambo ya kofinga tika makambo ya bilobela kofinga soki oleki na oka na media ofinga bo okozala na crédibilité te okozala na considération te na miso ya bakongolais okozala na considération te bino bayebisi bino te mpo oyebana ezaka kofinga eza kofinga te
boitika bifinga finga tolingi toyoka rumba oyo bakulutu batika ya biso parce que eza culture na biso rumba bakulutu batika ya biso tala lelo Zaiko wana tika tala ka carrière ya Zaiko alegaka na batele po afinga ou soit Redia Misi alegaka na ye po afingaka na ye te soki moninga asali bien aye akomisi yango wana badanseuse bazokima bino mpo na nini kozanga mayele yango wana badanseuse bazokima bino botika ke impolitesse boza na mwa idéologie moko ya bien idéologie ya bwanya mosusu yeyo nani innocent bi yo nabangi kokanisa yo ndenge oza wana oza mutu moko matire oza matire mais oza de matire moko ya kosana te yo soki bokabwani na mwasi fo obimisela ye nzembo yo vokonje mwasi wana yo bokabwani na mwana mwasi okabwani na mwasi na oyo ya liboso bakommunikateur na oyo bakomi komange mama ya mwana na oyo respect ya mibale yo moko okomi koloba oleka na media ozoleka na media olobi te azali mwasi na nga te azali mutu moko na créer na ye bacontenu comprenez mais yo otangi oza mwa moko oleki na yo na bana ya ekole wana mentalité nini o azalaki mwasi moko na créer na ye bacontenu ifo bozala mayele lelo mwana na bino soki akoli boboti mwana mwasi soki akoli boye abandi koyoka bamakambo parce que nyonso ekoleka me baarchive etikalaka tokotika na baarchive wana mwana papa abandi koloba azocrée bacontenu na mama donc nga ndenge na boye naza produit ya création ya bacontenu fo toloba bongo na yo mpe mama mobali azobwakela oyo bajeton yo kote ozozongisa mpe bajeton mais bozwa exemple typique omoni bino boza bana yango wana totika bana na bana basakana exemple typique ya JB na Amida bakabwanaki nkola mariage ya Soraya bomonaki bango te bomoni bango na mariage bomonaki bango mais bino bobwakela bozobwaka bajeton yango wana libala mwasi azoyemba mobali azoyemba botika basentiment wana bino na ba Anit Mwarabu Anit yo mpe osala bamakambo moko eza mutu na makolo osala babiloko moko yo omoni bien ke moninga na nga musicien azalaki na mutu oyo malgré bakabwani na ye donc yo oke osali otiki tozwi na mutaka na oyo ya kala wana otiki tozwi botika ki impolitesse tala lelo kabino bandi koloba miliabel ake na Belgique azobina na ye badanse moko bon olakisa bana bato nini okomi na yo mama mokolo bayeli yoka portrait na Lubumbashi oboyaki yango eza elongi na yo te yo okanisa ozwa nga na ba 50 ans ozwa nga na ba 23 ans osi okoli na yo moninga na yo bozalaki na ye awa akufaki tala mwana akendaki deja yo si okoli na yo mais bozoyela biso bochange culture na ya mboka na biso bokomi kobina badanse moko ya bamitakala eske bana oyo ya senga eza ka bino nde bobebisi jeunesse congolais eza ka bino nde boyeli biso bamakambo ya kobebisa jeunesse congolais mokolo lokola nani oyo biabel yo eske yo okobina badanse ya bongo okobina badanse wana te mokolo lokola wata eske yo okosa bavideo ya bongo tala lelo bavideo wana etika nango archive mais ozoleka na media olobaki impolitesse koboya baninga te bango nde bamarkaki liboso na yo bango nde bayaki liboso na bango bamarke par rapport osali oye ntango fere abandi kobeta kosala basuccès na bawenge BCBG wana yo bandi kotambola na bakupe otoboka
On comprend, on va temps là ba couper. Tant faire abandi ko ça ba succès. Tala pour la chose à mukolo et belé ba kotaki na quartier la tête. Et belé na quartier la tête ba sai ba test. Na quartier la tête. Et belé ba sai ba test. Mais faire ayaki na on dirait transfert. Aleki na yeko na sai tester. Sikoyo lelo boye ko boye ete aza mukolo aza yaya na o. Ko boye ba mikolo te ba fali baza ba yaya na yo. Génération na bino eza ba fabricas ba seleo ba Bill Clinton muntu asali were ba ya bilwana bango ba sali were baza ba génération na bino chiko bantu abongo il faut opesa bango respect po ba misu ba respecter yo yango na mona obudaka bango yo pe ba budaka o bani oza jeune talent il faut battre la talent na o battre pe munoko na o battre pe munoko na o to bien que oyembaka mais eza na bao ba leki yo bon motiver culture na biso eza nango malamu bolongola ba makambo o ya impolitesse bobimisa banze mpo osoki oyembika buzo bokozwa na o babese bosembe oza makasi kana rebona Maria Tumba mais bao mosusu za makasi na bango te tozo yebisa o jour moko omona biso ka na sesa kokona to lobi yo kanga bisaka na o zonga palais to batiela biso mutu moko asa compétent ba congolais bisika boza il faut s'abonner massivement na Kin France culture et vandi art politique eza art nde bisika idéologie politique eza art culture eza art donc likambo nyonso ezoleka na kati ya mboka na biso soki tosepeli nango te soki balabala esepeli nango te il faut tolobela ngo toyebisa héritier azonga na nzela alongola ki impolitesse encourager mwana wana bina file te awuti na epa ya fabricas parce que bina file soki abwaki libanga ya élève du maître te tolingi toyeba ye te toyebi esima fabricas siko aye po donc depuis alonga bangi ko critiquer na ye ba villageois asila na ye bon s'abonner massivement bon partager émission le but okozala merci mingi et pas ya bato nyonso balandaka biso et pas ya chargé ya sécurité ya police militaire ndenge okangelaki biso muntu oyo parce que la police na FRDC bango nyonso za telegram moko mibeko ezaka moko papa initiative ya bongo il faut que tina police militaire police oyo ya police militaire na biso ndenge bakuluna balati bateni bazo tracasser bato surtout bao bavandi na baka yao bao ya mbata bawana baza ba policier te mieux vaut kuta na kuluna boko soya na ye te yaya na fina o boye ngape na tira na boye olie okuta na bao ya mbata bawana baza ba criminel balati bango bateni papa tolingi tomona réforme na kati ya la police nani balobi Kin France Télévision nde makambo oza besoin otala bafilme ya bien otala baémission ya bien Kin France Télévision nde makambo chaîne moko ya kanda Aïe. balobi biso toloba mingi te mosala nde makambo abonné massivement la chaîne France Kin TV et pas Yannick Wenge Béton doit s'abonner kuna boyoka masolo puis ya politique masolo ya Congo masolo ndenge Congo zonge pas ba congolais nazata na posa na mona masitano mo bosala na émission trop bien Yannick Wenge nazala ko Yannick Wenge yonde makambo Kin France Télévision nde makambo mosala nde makambo